C'est ça. Ce qui transparence c'est-à-dire libala wana kati. En tout cas, et ça sous libala te na kati parce que libala nyo surtout oyo bo dialogue kaka. Oh otiaka nyonso na mesa. En tout cas so ngosa le loko wana il faut mobile na yeba bien moi suna yeba. Tant mozo sala ngwa côté moko ayebite yeba kaka yo bani déjà ko semer trouble na kati là. Bon mukolo wana ya koyeba mo ya sala makambo ya kitoko na libanda bonga nde zoba na ye yeba okoma osala makambo susu na libanda yo ko yeba bisi bana mbina okende place mo kwani tolaka parce que il faut ba yeba ndenge zo tambolela pour le biso likambo yi bongo yo penza mwasi to mobala libala ata ko tuli mobala na ke kwa nyama dilelo o me mambalo kuna okukuta na te sapato na tani soki ka yango ke wana sika mafeko ya parce que tant koyinde na yo en tout cas crois-moi ekoyinda kaka nana mona te moziki moko bakutanaka baliaka eke bazwa problème ekozala kaka esika bato bazosangana na famille kuta ezalaka leki na kunutu ekoatake mpe kaka ye parce que bozalaka na ye esiko soki yayebaki te soki otunaki ya vi na ye te okenda kosala mo sele oyo moko omoteke apres ntango baproblème ekoya ntango makambo ekoma koya oyebiso alobi me nga azalaki nanga d'accord na makambo wana te osalaki yango sele oyo donc bunda na makambo na yo omoteke problème ekoti suna koki yo moko parce que ntango ekoyindela yo en tout cas crois-moi ekoyinda kaka nana mona te moziki moko bakutanaka baliaka eke na biti nango etengami parce que efe ya kokutanaka nde tozokutana wana osi bazala basi batomona lelo oyo mwa moke okomona yo basi bazotonga kutu par rapport na papa mais à partir ya bamoziki en tout cas moi je suis contre Mama na baluko na tikalaka na position na babi ozalika mama ya fleuve to mela auto sukola to bo sukote bo mela to bo mete bo sukola na nko babi ozalika mama ya fleuve. Abonnez-vous c'est Fleuve Congo, votre chaîne de toujours. Fleuve Congo, Congo Fleuve, Fleuve Congo. Bonjour, bonsoir, Madame Fleuve Congo TV, partout vous avez qu'on a bien sur le monde. Joël Lissoussou, Naoma Niclette, Boyebi Azali me représenté. Bonjour, bonsoir, Maman Niclette. Bonsoir, maman. Maniclette maso na sezo toka seko toka toke ikamba moko poso to bitu banda toke nika bat ba obenga ba basoke mabala surtout mibale ne ba bengi mingi balobi o mama ndenge ni bo beta ka bo baka ba bana basi ba papa basali boy e bo makamba mama basali ko sala ba ima muziki zo bo mama bala na poto Maniclette ko ikolo banili kama muziki o to yo ka mpe bele to bile yo to metela ona ka moi c'était bami bali balembi est-ce que kosana muziki ezali mabe to eza malamu? En tout cas merci maman pour la question na yo likamba muziki kama muziki ba mama vraiment nga mo pe na mama en tout cas ba mama to lukana kosala moi réflexion moke nga na bino a partir ya likambo wana ba papa pe ya solo bazokos ko se plaindre trop pour la likamwana ba musique vraiment eza nango te ke osoki biso to mingana mimoni soki nani to biso to mimoni banani pona ya koloba na ba mama to ndenge te bosula mona ndingwa te bosula mona façon mo ke tozo sungana en tout cas ko sungana biso ezali ke tango ba quel place moko bozo simba te il faut biso moko ka muto ka solution place wana e bonga tozana ba papa tozana bana na ndako ikamba muziki batuni soki eza mabe to malamu muziki normalement ngai naza pe mama me nga nakondanaka na ngai eloko yango ngai pratiquement personnellement nga nakondanaka na ngai eloko yango parce que namonaka yango eza sens moko lokwa bato bakendaka kose distraire oui moi distraction mais distraction yango komi kopesa nini distraction yango ekomi komema ba poison distraction na ezomema ba kotonga distraction nango ekomi komema kobomana na kati
distraction nango ezoboma mabala, distraction wana elongwe na biti nango etengami. Parce que effet ya kokutanaka ndenge tozokutana wana liboso bazala oloba basi batongana bango mboka te. Oui, lelo oyo kutu mwa moke bakomaki komona ke basi bazotonga kutu par rapport à bapapa. Mais à partir ya bamoziki, en tout cas moi je suis contre. Ngana lingana na ngango te. Balo Marie-Claire excuse na kati ote babika muziki te ba papa poser question babi na makelemba. Babi tango ba maman ba osala muziki na makelemba. Il faut battu na permission na ba papa to baza libre ya kosala on peut papa be ba déclarer balobi ke basi belé basala ba makelemba mibali yango ba éviter basala ngo ya kobatama. Et comme le roi ke osala lo moko asali sa permission ya papa azwi mbongo ne ngana toyaki koluka mboka nde ba congolais toloba. Est-ce que ça il faut maman senga permission et pas papa avant kota muziki nali kelemba to aza libre ya kosala makambo mutema ne ezali kotinda. Ah non. Ah non, en tout cas merci pour la question là, mais non. Moi je suis pas d'accord que maman asala et loko oyo selon mutema ne ezo senga. Non, tant basi babali yo oza mwasi ya libala oza mama ata so babali yo te ovanda na mobali bovanda esika moko bosi bokomi lokwa libala malgré na mobala ni te. Mais pesa respect na mutu wana avant ya kosala likambo il faut se mettre d'accord na mutu wana parce que budget ya ndako na bino eza ya bino nyonso te mibale na bana na bino ata so boboti te so ozovanda kaka na mutu avant yo sala likambo wana il faut solana na muninga otalisi le bitale loko yo ba proposa ki ngai bien boye na lingi na salango yo monya ndenge nini pona ndenge ya couple na biso papa bo otala bino mibale selon budget na bino ndako selon façon na bino etamboli na ndako boko solola boko dialoguer soko papa amoni malamu alobi oui ngana mona ngai inconvénient moko ya mabe wana ezate en tout cas ke no ko salango mais à condition boye en tout cas ça nango problème te mais il faut azala d'accord. Pour ceux qui sont d'accord, et si kawana nde problème ekobanda. Parce que tant que yoko kende, yoko sangana baninga. Ceux qui ont problème bandi ko yakuna, eko attaquer pe kaka ye. Parce que bosala na ye. Et si ko ceux qui ya ye bagité, ceux qui tuna ki a vie na été. Okina ko sala mo stelo yo moko. O monte que après tant ba problème ko ya tant makambo ko makoya. Ah ye biso bi me nga zaki na d'accord na makambo na te. O sala ki mo stelo yo. Donc buna na makambo na yo. O monte que problème ko tsuna ko. Alors, il faut transparence et ça bongo et ça l'autre senga transparence na côté à mobali na côté à moi si pour exemple na makelemba misoso pe mibali pe basala tant mozo sala moi si non pas face à la au courant parce que ceux qui moi si aza au courant te yeba que déjà problème bandi ko kota na tant ya ko yokango parce que tant yo yebisi ete et lingo la sake mbongo yo bando ya kuna pa oyeba ngote. Et puis na kati ya budget na bino mbongo oyo ya bino na kati ya ndako parce que ata ko tsoki mobile nga salaka soko salaka mbongo tamba futaka yo awa na leta awa mbongo zaka toujours calculer ba yebi ke bazo futa yo autant ozana mwasi ozana bana usoki mbongo ngo za muke baba selaka bino donc mbongo wana nyoso tu ezo sala budget na bino na kati ya ndako siko tango yo zo sala makambo na kinsweki moko ayebi te siko tango yo ko lia mbongo wana c'est-à-dire oyeba te tant ya oyeba te tant à découvrir yango et là on dit yosko bando semaine à kati ya couple wana les amsho m'a laissé kufa na on a tunu question na baba te que na la transparence présent transparence exacte ça dit que les laissé kufa na déjà ba tusuma eza mafanda aka mafanda ah ngaku tu wana soki pona ko vanda kaka po bo vanda en tout cas na ko conseiller na ngabino na pour les balles transparence ezali moi ça ko ça likemba te to musique te ça mobile na ye ba sa permission mobile na ye c'est ça ce qui transparence c'est-à-dire libala wana kati en tout cas et ça sous libala te na kati parce que libala nyo surtout oyo bo dialogue kaka o bo tiaka nyoso na mesa en tout cas so ngosa de loko wana il faut mobile na yeba bien moi sino yeba tant on ça la moi à côté moko ayebite yeba kaka ke yo bandi déjà ko semer trouble na kati nda po mukolo wana ya koyeba ngo yesala makambo ya kitsoki na libanda bonga ndezoba na ye yeba okoma osala makambo mususu na libanda yo ko oyeba te esiko bokomi kosala na wana za sous couple te wana to benga ngoni wana bozo sala cohabitation et ça couple te est-ce que on a écrit ton musique on peut kaka il faut kaka que chaque week-end basi faut ba kutanaka
basombaka babilamba sika bamelaka bamasanga babina basala baambiance to ekokozala mpe lokola ndenge toyebaki bamoziki une fois na mois bele mosusu après 2 mois obe soki ndenge lelo bamoziki nde tocomprendre na poto ekomi bakombo ebele mpo so tobi partout même epa na biso awa bamoziki eza ebele na Europe ekomi mutu nyonso chaque pays nyonso Europe baza na bamoziki chaque quartier omona bamoziki ebele tozokaka ezoboma mabala surtout est-ce que mobala aza mpe lisu na pouvoir likola mwasi oyo esalaki déjà babaso bapekisaka motu azokende me oyo bapekisaka motu alingi akende me oyo esalaki bapekisaka te nde biso bakongole tolobaka mais sikoyo na bamoziki baso esi bakei bakoyi misika ese mibali bino bakopekisa bango to baza lisu na pouvoir likolo na bango. C'est ça eloko ezocause batrouble nyonso tu wana yango wana likambo nyonso tu début nango fondation nango ndenge bobandeli yango ntango yo osali likambo eke moninga ayeba te donc c'est-à-dire eza clair te déjà parce que okosala olere okozwa mbongo wana moninga oyeba te eza déjà trou na kati ya budget na bino. Donc c'est-à-dire yo moko obandi koluka ko détourner libala non sans le savoir parce que eloko wana yozo sala moninga malamu soko solek na ite tanga oyebango yebaka yo créer le momo mutu na mutu sikoyo bandosala makambo ya cachette ntango mutu na mutu akomosala makambo ya cachette yebaka déjà c'est baby et c'est baby donc boluka kutu na 4 chemin te et dès que kaka yo zuli kanisa ko sala ngo sake moninga yeba déjà yo bandi ko boma libala na yo comme bali comme mwasi yozo yeba te bosi obandi ko boma libala na yo parce que mususu wana tanga ko découvrir yango yango nde kozala raison na ye okoloba na esuni yo sala makambo tuna manga bongo ngade na kosala na yo tuna yo tanga kotalisa bato tanga bato bakoyoka me bakopesa ye raison yo bandaka na mutu tozala kuta ata mususu atozala mobali tolingi obima libanda okende quelque part oyebisi bana olobi na okende place moko poni tolakaka parce que il faut bayeba ndenge ozotambolela mpo lobi so likambo eye bongo yo mpenza mwasi to mobala libala ata kutu bobala na te cohabitation ozosala par na moto obovandaka na ye te c'est-à-dire ozala besoin na ye te carrément tokoloba bongo en tout cas tozonga bato bacause ya badivorce eza biloko wana parmi bacause eza parmi bacause biloko wana bamakelemba likelemba ngaku na ko préférer au moins likelemba nga na ko préférer au moins likelemba oyo ezali ke opesaka mbongo boyebeli na bato mais mama ya likelemba azala gentil azala malamu akongolaka bambongo apesi moto ale au moins wana bokutana te parce que lelo toyebani mitema te kokutana wana yango nde so kosemaka badesordre parce que ntango yo okende bokende kokutana baliboso na moziki yango elamba oyo olataki lelo olata ngo mbala okuna te saki oyo omemaki lelo okomema mbala okuna okokutana te sapato oyo olataki soki ka yango eza kutu bilamba kutu te mpo bakoma olata ngo mema puta na moziki ebele ekoma nango liloka bongo liputa ngo ka yo olata yango wana kaka olata mbala oyo olata ngo mpe mbala okuna il faut somba te maputa ngo mpe soso ekutaka cher te super solo mais ate ezokute cher te eza kaka il faut changer so ozochanger te moyen te baninga babanda kotonga yo ntango yo koyoka kotonga wana okosepelapele baninga te ebandi déjà baproblème début ya baproblème ebandi déjà wana mpo misusu balataka basoso balataka maputa misusu mpe balataka maputa te yokamata jeune fille te bokoti na kati ya moziki abanda olatelaka bino maputa non oui mais na ndenge na ngai namonaka nyonso to balataka maputa te ezosenga bachangement bilamba bagriffe banini sikoyo nyonso wana soko ozokoka te babandi kotonga yo ntango baninga babanda kotonga yo yo mpo kosepela na bango te bobandi guerre wana esika mabe ekoya ozongeli mobali ozongela mobali na ndako te baninga balataka nga nalataka te boye na boye eza bilomona bongo c'est ça yango nazobeza ligne de cause oyo ezosala ndinga parce que ntango baninga bazolata bagriffe bazobeba basaka chere yo soki oza nango te ozongela mobali ntango ozongela mobali siko mobali wana ozotia ekimia te parce que aza na ndenge ya ezweli na ye bazokotama moziki na bango na makelema na bango mokosa kotuna bapermission ya mibali na poto basi bakoma mibali bakoma basi mobali ana eloko akoloba esu likolo ya mwasi te ntango ekoyindela bango baninga bakomi kotonge kuna
nanda ku des autres de koti et comme que bandoki so bandoki yango maniclette ezalaka biso moko to ezalaka na bandoki ya solo ndokeza yo moko parce que tant ko yindela yo en tout cas 3 mois e ko yinda kaka nana mona te moziki moko bakutanaka baliaka eke bazwa problème te problème ekozala kaka esika bato bazosangana na famille kuta ezalaka leki na kulutu ti bomona boswanaka bobundaka bongo oyo bato oyo oyebi epai bowutani te bino moko ka bokutaneli problème ekozala kaka siko problème ntango ekozala yo ozongiseli ozongi na mobali wana ozopesa mpe kimi na mobali te wana kutu ngala omoya boya no kutu libala malamu ozala na oyo moko mpona konyokola motema ya moto mosusu te zala na oyo moko parce que eza na sens te ntango oyo ovandaka na moto ozosala makambo ya cachete oke ozwi baproblème na yo kuna ozongeli ye ntango ozosongela ye ozopesa ye kimia te en tout cas bamama bapapa tosungana babiloko mosusu totala eza nango mpe na sens te ngai neti moziki na concert na nga yango te obi omaneklete na kati totele mosusu bazoprofite na sila bamoziki na makelema po bakekutana na bamibali na bango mosusu me misusu mpe ezalaka bongo ntango bozokende bamisiki wana esengaka mpe omwana bamoma mosusu ale tobongama mpe bongo tobima tosala ta mwa fete moko boyeboboye ntango bokokende kuna ntango yo komi deja komobima eloko ni bosala kuna komela masanga en tout cas eza mpe digne te bokomi lokola bafemme sel moko neti bokomi lokola bato bazoluka mibali ali mibali bakoya to mibali bayoka ndenge bakoya ntango bakoya siko ata lelo so batieki litoyo oboyaki lebi batieki litoyo oboyaki lebi okuna okoboya te osede ntango okosede obomi couple na ye apres tokomi kokenda baeglise tokomi kolukaka bandoki koyeba bien wana ezaka façon de parler mutu moko ayebaka mutu bien aza te okokoyeba na yo mutu bien yo mo mutu olobi ke oyebi mutu bien lelo aza mutu oyo okoyeba bien peut-être ka nzambe oyo achangeaka te papa abengaki biso oyo apesi biso lisolo na ye alobi ke ye mpe anokokasaka yebi mwasi na ye mais apres ekomonaka yebaki mwasi na ye te ntango yemona bavideo kaka na bomoziki bakendaka mobali baetindele video ya mwasi na ye na mobali mosusu moninga kuta oyo ayebi à partir wana bike plus jamais ya kozwa mwasi atika mwasi na kende moziki mais wana eza sikoyo moni conséquence oyo eyeli ye parce que ntango bozobima wana na misiki bozokutana bozosani kolia komela ato bandi komela masanga te ti okota na groupe wana komela masanga ntango bandi komela masanga surtout na mwasi basala na yo nini ozoluka nini masanga na mwasi ekosenga yo olinga mpe mobali mosusu na libanda sikoyo ntango mosusu oyo yo ya kati ya ndako aza na bakritere oyo omoni na libanda te kasi ekomema yo te ntango ekomema yo mpe couple na yo sikoyo ntango amelaka te oke na groupe bato bamelaka appétit via manger malembe koya loyenge kaka kobina basepelaka balakisaka bilamba eza vite mpo na nga esika nazomona ke mabe ezoya yango wana kokutana wana ekomema kaka mabe parce que jalousie ezali mitema boyebani te lelo tokomi komona bapoison ezotiama na kati kaka ya babamosiki wana kotongana bakowela mibali makambo nyonso to mabe ekomi wana ekomi lokola mwa masanga moko boye oyo ezomemaka badésordre te na bakati ya bacouple donc mpo na nga nakokonseye na ngango te nga nakokonseye au moins likelemba papa ayebi mama ayebi bopesaka mama likelemba akongolaka mbongo apesi mutu oyo ya kolia bozala makambo akokuta te mpo bakokutana wana c'est là qui amène tous ces problèmes comment que maso totali bien mpona yo likelemba ya normal mpo eza lokola ke mbongo ya famille bozobimisa mobali ayebi to mwasi ayebi ke mobali nanga tika likelemba quelque part to mwasi nanga tika likelemba quelque part ntango bokolia boyebi ke toliaki ota mpo tosala makambo c'est ça voilà mpo na nga likelemba eza malamu likelemba eza lokola banke ta mosusu bato mosusu bakokaka na bango kozwa bacrédit na babanke te alors ntango azobomba mbwa mbongo nde na likelemba ezosala malamu ezosunga famille bozwi mwa mbongo moko ya ebele na mbala moko omoteke esala bien ke moziki oyo bokutanaka boliaka moto alamba mosusu omoni ayebi na ye kolamba malamu te ale bamisusu bakotonga ye mosusu omoni soki akabaka na ye bien te bakomi komona ye ke akabaka te mpona koevite tout ça bosala makelemba tata ayebi mama ayebi boevite makambo moziki wana mpo bamisusu tobandi komona bisala bamisiki bakomi otiela bato bapoison wana
na musique musique on peut pas mumela te ba panza na balingi ba musique parce que oki mutela mabeza na kaka ba musique parce que boyebani te bato bakomi koprofite kosalaka misiki wana mpo baaproche bato omoi ntango ozalaki na yo moko to oza na bato no mibale oyo osolanga na bango ozoyebaki so nalobaki likambo awa likambo wana esukelanga soki ebimi nasolaki na 2 personnes oyo nazalaka na bango me moziki bato oyo ozokende okuta kuna oyebi bango te ekomi sangisa bakoproche yo wana abandaki komona olota mosusu na mosika mwa respect ezalaki ntango bokomi kosangana ensemble eza lisu bongo te aye koyebaki aza nde kaka mutu normal na mutu normal wana abandi kokombattre yo kutu sanke yo oyeba en tout cas nga mpo na nga personnellement nakoconseille moziki te nga nakoconseille likelemba eza lokola ozotia mbongo na yo akote mpo mbongo na yo wana ka yo ozopesa wana yango kaka bakozongiselo mpe bakangiseli yo moziki bokende komelaka masanga bokende en tout cas kobinaka bokomi lokola basi moko bazoluka mibali entre tata mosusu ozoluka no mobali tozokende kaka kose defule oui misusu basalanga kaka mpona kose defule mais ezomema baproblème ebele mpona koevite mpona kopreserve libala na yo mpona kopreserve couple na yo ngai na koconseille en tout cas sala likelemba moziki te en tout cas elobakemba oyo eza ke baosangisaka kilo bakemba afrique bayokani toke afrique ou bien toke baspagne bilo mwa bon koloba nini koma kembe ebele bakoma ocrée bamakambo bon wana peut-être nakoloba selon otiki papa na ndako bino boke na bino bastaff na bino selon couple na couple mpo na nga nakoloba selon couple na couple ndenge boyokana nga problème na nga ezali ke mutu oyo bozalaka na ye tata to mama abala yo te deke bovandaka ensemble ata kuta azalaka na ndako na ye yo ozalaka na ndako na ntango bovandaka na ye ensemble ayeba mpo ata kutu soki bovandaka ne ndako moko te azalaka ne place mosusu eza nango ya yo ayebi bien ke eza ya yo mais yebisa kaka mpo ayebaka ke soki obimi boye akei boye soki azali boye ozali boye wana eza ndenge mosusu soki bozosala mpe bavoyage ndenge bokoyokanela na mosiki yango soki na nini na likelemba yango bokendaka wana c'est bon mais eyebana nde transparence ezala kosala makambo na cache te yango nde ezoseme badésordre mais basi mosusu bakomisa mibali lokwa barido ya ndako na place oyo bake mwasi akoma rido ya ndako melele okoma mibali ebeyo moto akoma barido ya ndako mibali bazalaki eloko koloba te ya koopekisa yo yokoba toyaki mboka na mboka okenda nga nayaki koluka tika toyebi toviva yango awa te ya mama Niclette surtout la langage wana mama so oza na besoin libala na yo so oza na besoin ozala na moto tala lelo bamona bozomona yango te après ba 50 ans sans moto pembeni na yo bana bakoli bakei ntango bokotikala basel na bandako tokoma lokola bamindele akufa na kati ya ndako bato bayebaka te mais osalama déjà bele bozomona te ke eza na sens te mpona koevite tout ça transparence eza ngo mabe te bodialogue na motu talisa ye bien bon côté nango na mauvais côté nango soki bose mettre d'accord bosali so bose mettre d'accord te otiki luka na yo ata likelemba mais likelemba ngo mpe ayeba parce que ntango osala likambo na yo ozala na tranquillité ayeba mpo ozala na tranquillité parce que soki aye koyeba ngo après eke yo otalisaki ye te osomona oyo kobebisa libala na yo pamba oyo obebisa couple no pamba pourquoi tozoluka mabe place mabe eza nango te biso moto okende oluka yango après lo biso bende okanga bandoki kaipo tomesana kaka na kobenaki ndoki te eloko moke nzinza aleka ndoki angani ate avandaki na ye na kwe moko akipaki kuta ata yo te yo moke koluka makambo na yo ye nango metango eyindela yo ndoki menga yango nazomona basi ebe baoprofite na kigentillesse ya mibali so mobali alobaka te to mobali azokipe tamoni kaka ke mobali oyuma bombrema Niclette so omoni mobali na yo yuma yo moto oyeba yo ozomona ye yuma ntango moto mosusu akosepela na yuma wana azwi yuma wana ntango yo okotikala ndenge wana lobi obanda koluka oyo akoya koya te ntango bakoya te apres obandi oluka nini obandi okelolaa na baeglise koluka libala mama papa en tout cas tozonga mpenza bato 5 minutes ya réflexion mpena to réfléchir malamu na bomoi na biso eloko oyo omoni ke eza mabe kosala yango te eloko omoni ke ekonuire moto kosala yango te vraiment eozala malamu mingi mama Niclette na remercie na mokolo ya lelo mpo lisolo te mo masolo na fe ezala kitoko mingi naomona ngo nde tokosukisaka te mposa tokontinue yango kaka
mpo nasi papa apesa biso lisolo oyo aosepela mingi papa lisolo opesaki obengaki j'espère kosepeli kote ozali plateau ezali ayo maniclete. En tout cas merci mingi na 5 minutes ya réflexion na biso en tout cas bolanga yango mingi tozosungana kaka eza teke biso toza soki banani mpo toya kosala baremarke na bato non tozopesa kaka point de vue na biso ndenge nazomonela ndenge batuninga ndenge nazolobela en tout cas moto akomona yango ke eza malamu asalela yango eza malamu mingi soki oza paya na besoin ozala na libala ovanda bien na bato ovanda bien na bana ozala na baproblème mpe te na bato parce que biloko wana mpe ekosaka baproblème na bato olinga obanda kozala no bien na bato mais deke bosali bamuziki wana banini baproblème bandi koya obandi kobebanaka na bato tolukaka baproblème te problème sike evandi nango kokende otumbola yango te en tout cas mpo na ngai vraiment napesaka kaka oyo naa nango nakoloba kaka ndenge nga nazomonela so mpe moto amoni na ye ke nazomona na nga malamu te ye amoni na ye ndenge mosusu ça n'engage que lui donc c'est ça maigete mpo na lelo tosuki wana lisolo obombeli biso mpo na mbala nsima en tout cas mpo na mbala nsima tofongola lisusu parce que makambo wana kuna bakozi ya makelemba na bamoziki wana baconséquence eza nde bana donc mbala nsima tokofungola mpenza mpona makambo ya bana po après wana ozokende osuka na baeglise en tout cas napesi mbote na ngai na bala patron na balobi bango moko Bundesliga Sandra Muteba na Jenny Muteba basi ya pembe balobi mama Rit mwasi ya Gode na kati ya London ya kala talaka bino ya Tongo Claude Gode na kati ya London balobi bino ya Tongo ya bino yango merci mingi salutation na nga vraiment na bao ya ngai en tout cas Pichu Santiago les solistes star esiko ozali kuna na mwasi na yo Nadine Kerida en tout cas babisu na bino yango wana Guillaume Gucci na Bruxelles en tout cas babisu ebele ndeko na ngai Pierrette Louis na Liège en tout cas Miss Dior Washington grand pays zalaka wana vraiment eve bawaila balobi Miss Makasi Ndokite talaka yo umela vraiment merci mingi ye moko maimotema balobi zalaka wana en fin de retour vraiment umela ameli chatans mwana moko boye nalela yo makasi en tout cas balobi écossais ancien jogo écossais na kati ya Paris yayo yango wana Bobo Sem Love talaka na sima kamera yayo yango wana obimisanga balailai merci mingi balobi Aisha mwasi moko pembe na kati ya Cologne balobi pembe tina lokolo talaka yo bisous ebele balobi DJ Brandon na Marvin la voix qui fait danser balobi obina te so bango baleza mon talaka ya bino yango wana en tout cas merci tomonana la prochaine bye mama na baluko na tikalaka na position naza babi ozalika mama ite ya fleuve tomela o tosukola mpo tobosuko te bombela so bomei te bosukola na nko babi ozalika mama ite ya fleuve. Abonnez-vous, c'est Fleuve Congo, votre chaîne de toujours. Fleuve Congo, Congo Fleuve, Congo Fleuve, Fleuve Congo.